Amen, amen. Nzamba pambola biso ndeko na ngato zokoba na mateya na biso. Ya liboso to utoloba. Mbongwana ekobota kati na biso. Bizalele. Oye komema bosembo. Bopeto lami. Koza la solo na nzela na yo. Motema malamu. Bo moto a malamu. Mutazo sala likambo azo yeba. Pazo sala likambo eza na ye na nzela. Même temps ya noli moto même temps na likamo ko songolo bazosa na moto et tango bako kabwana moto nyonso ozana na kimia. Amen. Dena boye tolobi susu foi ferme lelo nini tozo kutana na ngona mangomba nini tozo kutana na ngo biso bana nzamba et nini biso pe tozo sana bato c'est parce que mbongwa na so et susu sikate na bana biso. On peut chercher la prospérité nyonso eza malamu mingi. Meto bosanate. Tango Pierre atunaki. Kolo. Genome riche oyo. Olobi eza pasipo na yamona bokonsali kolo. E bongo biso sikoyo. Totiki nyonso tolandiyo. C'était d'abord le roi. Alléluia. Na rencontre spéciale. Changement zo kwa sire biso pona royaume. Nzo ka poto bika royaume. Le départ, décollage. Eza lo kolo avion. Akokyo mata likolo te na apepa. So ki a sali décollage te. C'est d'abord la repentance. Christ comme nzambe. Aye na mokili oyo. Jean-Baptiste a teyi déjà la repentance. Kolo. Alobi a eko fongo lanze la pona yo. Mais Christ commence aussi par la repentance. Vie chrétienne sans repentance. De konanga tozo sali logo moussou seza vie chrétienne te. Zamba pambola biso. Et eloka mi baleza, recherche yaba bien spirituel et fidélité n'évangile. So ki repentance ezate, ba bien spirituel, vous en abiso moutou yate. Toko force ango, me koza enesikate na ba vina biso. So ki repentance ezate, moli mon anzam, me kozo esikate na ba vina biso. Alléluia. Yami baleza. La repentance fait naître en nous la recherche de bien spirituel et la fidélité à l'évangile. 1 Timothée 6, 7 à 14. Totange longo, namatanti. C'est toujours Paul qui parle. Amen. Pamba te, to ya ki maboko pamba na mokili. Toko zonga maboko pamba. Bongo soki tozali na bilei pe bilamba, wana ekoki na biso. Kasi baoyo balukaka kozala na mbongo mingi, bakoya kana motambo. Pona baposa na bango ya bozoba e ya mabe. Oye bebi saka bato, pe ebundi saka bango. Pamba te, mabe nyoso eutaka na lukoso ya mbongo. Likolo na yango, bato mosusu babungi saki bondini, pe bamiyoki saki pasi mingi. Pasi yo moto mipesa na nzambe, kima makambo nyoso wana. Lukande makambo ya bosembo, bondini, bolingo, pe boboto. Zala moto ya losambo, pe yebaka kukanga motema. Bondini ezali etumba moko ya malonga. Tia molende pona yango. Bongo kozwa bomo ya seko oyo nzambe abengela kiyo mokolo. Osakola ki maloba ya kitoko ya bondini na miso ya bato ebele. Boye na sengi yo na miso ya nzambe oyo apesaka bomo inabikela munyoso. Pe na miso ya Kristo Yesu oyo asakola ki bondini na ye na ndenge ya kokoka penza. Tango Ponce Pilate azalaki kosambisa ye. Landa makambo oyo batinda kiyo. Zala moto ya bosembo pe ya motema pembe. Timo kolokolo na biso Yesu Kristo akozonga. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Paul. Nga zolo bana Timote. Awa, toko komponde. Ko bongo la motema e ko bota ni ko na biso. Elo kwa mibale. Ezali. Yango to tolo ba. Ba bien. Recherche ya ba bien spirituel. Et fidélité, l'évangile. Lelo na évangile, lelo na mangomba, lelo pona lilo banzambe. C'est le contraire, on est attaché. Yako s'enrichi, mais tozo bosana, c'est d'abord le royaume. Yoka Paul makambazo loba na Timote. Totange longo la matante. Alobi malam, to yaki maboko pamba. Toko me mape loko mokote na mokilo. Alleluia.
Elingo lo bate to kokanga maboko to vany na banda kote. Oya sala la commerce, o sala commerce. Mais loko la bongo li motema. Ata ko sala commerce. Oye zana e moutou ya. Ako luka le bien spirituel. Et aussi ako tika na fidélité. Yévangile. Li lo bandengeza. Ndenge senge na ye. Ayok. Atos. Peyi atali salabaninga. Alléluia. Et abaki si li sous. Si donc nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffit. Ce qui tozu ya kolia, tozu ya kolata, et kokina biso, pambate tozana nzambe. Mais ce qui mbongwane ezate, nyonso ekokokana biso te, toko dévorer même les autres, potozala, nango ebele, bien que bana nzambe. Mais lokola mbongwane ezu esikate. Toko loba mwana nzamba kufa a pauvreté. Toko loba makambo ebele. Metango toko fongo la Biblia. To vanda na Biblia. Toko bando pona. Oeza pona bola mouna biso. Mais principe, eza d'abord la repentance. Et Paul, azota e sana Timote, loko sa mbongo, nde me maka. Kome kama, na ba vina biso. Pe yango eza source, yamabe ebele. Na ba version misu balobi ma benyos. Amen. Lelo nini tozo mona na biso ba nanza. Nini tozo mona na basale nanza. Nini tozo mona na mabota na biso lokola ba Kristo na ba communauté na biso. Bato balingi ko s'enrichir pona ba bien ya mokili. Bien que ikosala bato baza na kimia. Kasi bazo bosa na bo konsanza. Paul a lobi malam. Koluka ko s'enrichi. Toko bosa le bien spirituel. Ah, tout en a malam. Mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation. Et koko isabiso na komekama. Komekame yaka. Na oto zo lulo. Na oto zo sepena. Na oto zo benda na pembe nango. Ce que za. Banzele fongwami. Mungu na kozo isika pona mekabiso. Amen. Tuzo luka kosa enrichi. Tuzo bosa le bien spirituel. Tuna mwana nzambo tanga ka Bible combien de fois na semaine. Osambe la ka combien de fois. Non. Mais dimanche nyos na l'église. Vendredi nyos na l'église. Quand est-ce que tu cherches le bien spirituel? Alobi wana italika abasale nzambe. Te, oza mwana nzambe. Mbongwana, mbongwana, ezana omutuya. Alléluia. Alléluia. De bonnes décisions pona yo, koluka, ba bien spirituel. Ezana omutuya, eza rencontre spéciale avec ton ro. Yangwe ko bota, katina yo makambo. Fidélité en évangile. Tanto tangawa. Apote la suki kaka na koluka ko s'enrichir te. Ake ko tali sabiso, koluka ko s'enrichir kome ma bolingwa mbongo. Bolingwa mbongo, yangweza base, yamabe ebele. Na version musuba lobi ma be nyonso. Yeloba mboka na biso, biso na Afrique, ezo kufa kona bolingwa mbongo. Les gens qui sont au pouvoir, peut-être aussi sont des chrétiens. On ne sait pas, entre parenthèses. Mais pour na bolingwa mbongo, Biblia ezo lobe la bangwe lokote. Na ba pays musulman, Balobi, charte, mabongisi na bango ba Coran et tambusa bango. Mais nous le chrétien, lilo ba nzambe lo bela ka biso eloko soki to vanda ba ban église. Li banda ba ban église. Ezo zo sikate na ba vie na biso. Christ a besoin de ta vie, de ma vie, de nos vies ko changer ba vie na biso. Komema kati na biso. Mbongwana solo e malobo ezo sika o yaza. Liloba, azwe sika na mitema na biso. Pata msa ba vina biso, temporairement te, mepo na miko onyonso. Bien ke ume na nzela nzambe, bien ke musala nzambe, musala nzambe, osan experience mingi. Mema lobo po na libela. Mbongwa na po na libela. Alleluia. Abaki si lisusa lobi, pour toi, homme de Dieu, po na yo moutu na nzambe, po na yo mwana na nzambe, kima makamboyo. Loko so mbongo.
koluka ko s'enrichir ko bosana bokonzi na nzamba oya pesa kabiso ekoki soka pesi osepela na oya pesi na yo. Alléluia. Toluka bolamu oya molimo pona ba vie na biso. Mbongwana kake kokome meloko na ba vie na biso. Soki mbongwana ezate tokomona peti na nango. Alléluia. Ya bakisa lobi yo kima makambo pona yo koluka bolamu molimo eza koluka bosembo. Koluka tambola lolenge sengele. Kotambola na kondima na bolingo. Motema munene na komikitisa ebunda bitumba malamu kati na kondima simba bomo ya seko soki mbongwa ne ezate bomo ya seko pe komi pasi e komi impossible. Amen. Alléluia. Rencontre spéciale ezo changer ba vie na biso ememi mbongwa na pe memi conversion. Et même changement total dans ma vie na biso biska yeso azali lo bazu esika na mitema pe abandi otambu sa ba vie na biso tango to yoki liloba to vandi na liloba tango to yoki liloba ezu misisa e bandi obot na bomo na biso mobimba ne zale na biso ne tambo na biso na bisika nyoso toza même na mabota na ba coopération na misala na biso ezo sala ke même toze esika toza un peu différent na ba misusu. Pourquoi? Parce que bisiko tosa biso toza na nzambe biso yeso akutana na biso yende alingi totambola ndenge ya alingi ndenge ya alingi eza different na ndenge mukile kolinga yango to kosala difference. Alléluia. Alléluia. Abilukande makambo yango nde ba bien spirituel ekosala yo bunda bituma malamu pe osimba bomo ya seko na yango nde obengama. Mwana nzamba, kolo soka benga biso, eza polobi, tobika bomo ya seko. Libanda bomo ya seko, eloko mswe yate. To yaki pamba pote pola lobi, toko memape eloko mokote. Nani ti yo mona, ataba arwa na mokili bakundie na mozole. Ame meloko na maboko, na zonga na azate. To uti na mabele, toko zonga na mabele. Menso ki nkolo apesi, toko misinza. Bisika nkolo alingi biso to suka, to luka ye. Tole le pa ina ebu tuna mwoy. E toku misa ina wazo pesa miso. Alleluia. Koluka ko s'enrichi. Loko na nazamo na nzame. Na kotambo na namutu ka bie. Loko na namo na nzame. Na kosa ananda kwa bie. Toko toko bosa na volonta nzame. Tola nda ba matea. Tola nda ba realite zoleka. Le diable aza pera masonge. Le diable aza mutu mabe. Aza wana kona koluka kubungi sabavi na biso. Nambongo, nabomengwa mokilyoyo, eza moko ya ba grand source, biska mungu na vandi na mokilyo. Pourquoi la majorité ba banke, fuba kende na banzela mabe? C'est parce que mbongo nde eza kona. Wane eza na biblia te, meza reflection to meko kanisi. Menzambo abengi biso, abungisi pona biso bomo ya seko. Papa nyonso, tant ma bongisi ma lam pour la moine, azo bate la pe moine, pour bola mo ebe bate. Amen. Toluka. Toluka, ma bongisi, pour la bokonzi a l'école. Oya molimo, yangonde kosunga biso. Tant tozo samba, tant tozo tanga malobanza, tant tozo tika maloboye kota na misala na bavi na biso. Debo e tozo luka bokonzi na zamba. Debo e tozo luka, ba bolam oyeza ya molimo. Amen. Peto tika la fidèle na lilobanae, lolenga benga biso. Azwa yo wapi. Lelo apesa yotina. Nenga benga yotika la fidel na liloba. Tosa la nambo mwano eza temporaire te. Tokene. To persevere. Alleluia. Nena bwe na 14 abakisi. De garder le commandement. Et de vivre sans tâche. To batte la. Maloba na nzambe. Peto ni mate. To mitika. Na makambo nyonso. Paske malobo yo kukoya kati na biso. Tous à la sans tâche. Et les sous sans reproche jusqu'à l'apparition de notre Seigneur Jésus-Christ. Donc, malobo, to batte la yango, yango etan moussabiso, to koba nango, timo kolonkolo akoya. Alléluia. To kende, na, likambo amisato, oyeza,
la pureté chrétienne. De Timothée 14 à 16, Simon 22 à 26. De Timothée 2, 14 de Timothée 2, 14 à 16, Simon 22 à 26. Kuna bazolo bela pureté chrétienne matantina tangeli biso na lingala loba na bato bakamisa kama kambona yebisa bango na miso ya nzambe te batia tembe na maluba ya pamba te po yango ezanga tina pe ebebisa kabondini ya ba oyo balandaka yango sala nyonso po omona na moto ya kokoka na miso ya nzambe sakola kama kambo ya solo na ndenge ebongi lokola mosali oyo ayuka kasoni te likolo ya mosala na amen amen kima biloba loba ya bato oyo bacholaka nzambe pamba te ba oyo basololaka masolo ya ndenge wana bakabwana penza na nzambe mapatia 22 yango wana kima baposa oyo bilenge bazalaka na yango lukande makambo ya bosembo, bondini, bolingo pe boboto. Lisangana ba oyo babonde la kankolo na motema moko. Amen, amen. Tia tembete na makambo ya pamba pe ya bozoba. Yango ebendaka bato baswana. Nzoka nde mosali ya nkolo akoki koswana te. Kasi esengeli azala moto ya malamu epa ya bato nyonso. Ayeba koteya na ndenge koki pe kokanga motema. Bato oyo batiaka tembe na ye asengeli kote ya bango na boboto penza. Tango mosusu nzambe akobongola mitema na bango ko bakoma koyeba makambo ya solo. Bongo makanisi ya malamu ekozongela bango pe bakolongwa na motambo ya zabulo oyo akangaki bango po batosa ye. Alleluia. Sans repentance tokovanda na motambo ya Satan. Et awa, apôtre Paul, azota isa biso la pureté chrétienne. Sans repentance, pureté chrétienne, et que je suis kate na ma vie na biso. Awa, azokoba, kotale sa na Timote, ete ayeba, kovanda, na batoyo, ya malam. E batoyo nyon sa mabe, bazo me ma ba discussion, bazo me ma boka bwani. Oyo bavandi na volonté ya monguna koluka kobimisa bato na mabongisa nzamba alobi azana na bango musika me awa ne bandeli azo loba malamu luko yeba makambo luko komponda ngo malamu pe zwa makasi efforce toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir. Le kola mosali, oyazo loba, oyesengeli. Oyazo sa, oyesengeli. Azo ka mutu sonite. Azo bomba ma pete, azo banga pe mutu te. Alléluia. Ndekonanga, mbongwana, ezana biso mutu ya. Soki mbongwana ezate, toko banga ba. Toko yoka kako bato bazo loba. Lelo totala na ba net, na ba rezo sosyo ango nyonso. Totala combien, meme basa na nzamba, meme biso ba na nzamba, meme na ba Facebook, okolanda, kaka toujours de critique, kaka toujours kofinga, kaka toujours wana zali kolwa oyo, wana leki oyo. Soki mbongo waneza, eko mimakati na biso pureté chrétienne. Toko yeba ko sosola. Oye za pona ruine, pe oye za malamu. Biso, toko luka te komikota na makambo nyonso, kasi biso, toko luka kose force, ya kose presente devant le Seigneur, kon mosa le malamu. Oye ayebi malamu, pazo sa malamu. Oye azo yoka malamu, pe azo mekola. Tango nyonso azo kene na kusala ya, mo pe azo talisa na basusu, oye za malamu. Amen. Ya bakisi to éviter ba discussion alobi akima bato aboya makelele na bango landa même ba sije na biso bakokozwa mosala nzambe na mission moko a malamu bako provoquer ye na ba question o lobi comme ma polémique lobi te koswana moyembe akoyemba lobi kune comme problème c'est vrai na vie chrétienne ce qui repentance ezate ndekonanga
tozambu mo ekoti na mabele e polite bayembi pa boyebaza basala nzambe pe boyebaza men kolo azana posa na biso nyonso to bongwa azana posa na biso lokola libota meme yo zo yo kama loba nzambe lelo azana posa bongwa ne kota kati na biso e bota cette pureté chrétienne bo peto la na mabongisi na nyonso to soso la nzela malam ayoko baksa na 22 tina 26 alobi komiti kate lokole lenge nyonso ndenga zo luka elenge nyonso tango ba posa na yezo mata mutu nyonso tango aze elenge anvia kaza la grand aza la eleve abiyo komiti ka lokole elenge nyonso te soki bilenge ba kotambu sama na makanisi ya koza la eleve ya koza la grand me yo komiti ka na maboko na nzambe amen. Yo komitika na maboko na nzambe okoluka bosembo okoluka kondima okoluka bolingo okoluka kimia na baye o nyonso bazobele la nzambe alobi bien d'un cœur pur alléluia o bazoluka nzambe na mitema na bango mobimba motema mitema epetolami nzambe amalamu mingi ayeko bakisa alobi yo boya ba discussion oyo ezanga tina de konanga lelo tala même na ba Facebook il y a des discussions et koko salo même tout passe mais ba Christ ne bazo commenter ba Christ ne bazo ko envoyer ngona ba tonyonso makamba malamu ba tbatsa ka jeme te makamba malamu ba tbazo rater tango ko tala ko landa même d'autres vidéos ba sala nzambe bazo publier ba tbazana tango na ngote mais mutu ka ka finga ateza 2 heures du temps mutu akovana atala 2 heures du temps non bongo la motema lando eza pona pureté chrétienne iko mema yo na lola. Iko vandi sa yo te na volonté a monguna. Eme maru ina vina yo. Christ azana posa ko rencontre vina yo. C'est un homme spécial pour changer toute ta vie. Et conduire ta vie vers la destinée. Et la vie éternelle. Alléluia. Et encore, ayeko baksa. Oh, il ne faut pas qu'un serviteur du Seigneur y de querelle. Il doit au contraire avoir de la condoléance. De la condescendance pour tous, être propre à enseigner, doué de patience. De konanga, le lo basala nzambe, pasi mingi na motema, moussa la nzambe aleki, na net, azo fing, moussa la nzambe aleki, de zenjir ezo bima na mouno konay, moussa la nzambe, même li boso amateya, non de konanga, awa, biblia ezo lo banabiso, pureté chrétienne. Soki oleki na mbongwana te, biloko ekozo esika te na vina yo. Leka na mbongwana, kolo akutana yo. Okokoza la po leka ka na mbongwana, lelo abandona nyonso ezala malamu. Kolo azana posa, ozongela ye. Osangaje, ozongela cette bonne marche. Po na vie eterne. Libanda wana, okoza loko la mbuma. Tukuza alokola bambuma. Uyu vayi nasama bele polite. Yekotika la kubota mbumate. Aleluya. Aleluya. Christ uve rencontre ta vie. Alingili susu ala musama. Kukili kona biso. Mais seulement la repentance. Et sa exigence. Amen. Amen. Et ayeko bakisa. Alobi, il doit redresser avec douceur les adversaires. Dans l'espérance que Dieu leur donnera la repentance. Pour arriver à la connaissance de la vérité. Et que, revenus à leur bon sens, ils se dégageront de pièges du malin qui s'est emparé d'eux pour les soumettre à sa volonté. Alléluia. De konanga, bato mingi bakanga mina mabe, et sa volonté à mongola. Akangi bango, oba oumela. Nama bongi sinaye. Et ngana yo, bana nanzam. Basala nzam, libota nzam. Liboso même ba o nyonso bazo luka mabe pona biso. Biso to tombo kakate. To tsaka ba limitite to kosola neti na liwa. Tina sama belete. Ne bande la ba video na biso to uta ekipe kolobele loko mokwabo. Na ba vi na biso kaka banguna te. E uti na nzambe te. E sa pona ko detrui nos vi. La parole de Dieu nous enseigne l'amour. La pureté chrétienne, la charité, l'amour. Et ça, on a besoin de tout.
tango muta bongoli motema biloko eko bota mana vinaye biloko eko zala biloko ya zo recherche tango nyonso alobi malam ba diverser ba o bazoluka ko telemela yo ba o bazoluka mabe pona yo yo koko kanza mabe pona bangote ça c'est la parole qui le dit alobi il doit redresser avec douceur ba o bazoluka mabe pona yo akozongi sila bangona kimia ne sengo nyonso pona espoir ke lobby nzamba kokutana na bango ba bomo na mitema etango nzamba kokutana na bango akobimisa bango na mabongisa satana biskapi bakangama kitango molai alléluia alléluia là c'est la pureté chrétienne ndeto pusani yamine l'attachement à la vraie parole ndeko nanga vraie parole eza oye komama tango yoki lobby na bososo ya molimo otobengaka révélation seul parole est inspirée et cause explication pena oyo a inspiration c'est le saint esprit et yepe mutazo sa lilobe fanda na mitema bato ce n'est pas la force de parler ce n'est pas l'expérience de parler c'est le saint esprit amen. La vraie parole, attachement, la vraie parole. C'est vrai. Na mukilo ndenge tozabo. Ezana mangomba tozokote. Biso tozokansi tozosambela nzamba. Totala ne bande tolobi sol. Ya tinda makipe na basale nzamba. Na basale ki basale nzamba ba yebaki nzamba solo te. Bazwa ki malobo bango ba yebaki eza solo ba balusi yango. Soki totangi bien na Biblia tokomona le pharisien et le scribe. Baba lusi mpona ba tradition na bango. Kombwa Yesu atako bazalaki na Yesu asungaki bango na ilokote. Pona nini bavandaki na maloba na bango. Oizalaki solote na mangomba pe. Ezana maloba misusu na ba mangomba misusu. Ce n'est pas la parole de Dieu, ce n'est pas la vraie parole. Ezome mabatu na kobunga. Ezome mabatu na ruine. Il y a des sujets, miso ezo uta pe na Nzambe te. Ezo uta na bato mabe poto zana ba mikolo asuka na ba mikolo asuka bato mabe ba kotonda ba séducteur bato ba secte ba fausse doctrine ba koya kote ya biso mabongisa ndenge na ndenge ba komema pe biblia mais soki mbongwa na solo eza e kusala biso tozala attaché na vraie parole tant tozo kalilo ba tokoyebo euti na nzambe te toyeba oyo eza pona biso parce que tozaba mpate patalia akaka matiti. Toyebo eza ya biso. Batu bazo luko ezo sepelisa bango. Me biso toko luka. Oyo, lilobo evandi kati na biso ezo me ma biso. To sa. Se sa la vre paro. To tangi. Tite 1, 9 a 16. Na pisom 1, 1 a 3. To tangi longo na matantini. A otanga na lingala. Neuf à seize. Amen. Asengeli kokanga mabele na mateya oyo bapesa kiye, o bato bakoka kotia mitema na maloba na ye. Boye akokoka kolendisa bato na mateya ya solo, pe kokoyisa ba oyo batiaka tembe. Pamba te bato ebele mingi penza na kati ya Bayuda oyo bakomi bandimi, batosaka mateya yango te. Batonda lilobela pe bakosa pa bato sukisa bango pamba te bakotisaka mobulu na mabota pe babebisaka yango mobimba bateyaka makambo oyo ebongi te po bazwa mbongo na mayele mabe moto na bango moko ya Crete oyo bango bamonaka lokola profete alobaki boye bato ya Crete batonda lokuta bazali banyama mabe bagoigoi pe balingaka kaka se kulia nyonso oyo alobaki ezali ya solo yango wana kebisa bango penza po bazala na bundimi ya solo pe batika kolanda biloba loba ya Bayuda pe mitindo ya bato oyo baboyaka mateya ya solo biloko nyonso oyo bato ya mitema peto basalelaka ezali peto kasi bato ya mbindo oyo bazangi bondini bamonaka biloko nyonso mbindo
po mayele pe se ya motema na bango etonda na masumu. Balobaka te bayebi Nzambe kasi makambo oyo bango basalaka elakisaka te bayebi elakisaka te bayebi ete batosaka ete bazali bato ya mabe penza pe bakokaka kosala ata mosala moko te ya malonga. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Attachement à la vraie parole. Ndeko nanga, matea nini yo landaka? Na banet, na mangomba, biskanyo soza. Tango yo ki matea, meme ozo yo kalelo. Zwa ka bibi ya fongo laka, talaka. Est-ce que c'est ça que la parole nous enseigne? Zwa ka mabolongo ki itaka na se, ebisaka nzambe na za mwana no, na za na posa yondo enseigne. Dieu va te parler. Le maloba, Isaïe ndengebe. E bandi le lote, awa c'est Paul qui parle à ti. Et tant wazo loba na ye, alobi bien alité contre bato bazote ya maloba lokuta. Bazote ya mwap na mangomba. Bazo memani ni Biblia. Tu seras attaché à la bonne parole, ce qui mbongwa na solo ezana vina. Na kozala attaché na liloba solo, ce qui mbongwa na solo ezana vina. Ce qui ezate la vraie parole, il vous a passé pour nous s'attacher. Mais si vous avez le bas solo, vous avez le bas solo. Parce que vous avez le bas solo. Mais si vous avez le bas solo, vous avez le bas solo. Bon, vous avez le bas solo. Vous avez le bas solo. Et awa, apôtre Paul a le bas solo. Vous avez le bas solo. Et la 10, vous avez le bas solo. Vous avez le bas solo. Bato mabe bakoti na kati. Bakoti wa na mangomba. Parce que baye na liloba mabe. Balobi bato mboki. Bato baye na malobe bele bele pe mate ya kopengwisa. Bakopengwisa banani. Bana nzambo bazana ya nanzela solo. Soki mbongwa ne zate. Mi pepe ye kome makabato. Soki pe totaki rupture. To bongo la kamitema. Lelo to lobi to ume lipe na vie kretien. Tika lelo pe na zonge la loko abat. Nyoso nga pe na za moto. Nga pe na za nanzoto. Nga pe na za loko la baninga. Bato. Bako me mabiso. Alleluia. Alleluia. Christ a zana posa ko rencontre nos vies. Par la repentance et la conversion. Yangwe ko yako bota katina biso attachement. Ya vre parole. Toko soso la li lo ba oy. Et babi bato yo. Bako ya. Ko enseigner makambo ndenge na ndenge alobi ba ko ningisa même ma beauté belé na matea na bango na malaxi na bango lelo to zomona combien ma beauté zo ka bona lelo to zomona combien ba vie ba to zo beba pona malobo na banet na masolo na ba réalité ndenge na ndenge to zomona combien liloba nzambe oyo bato balobi tango ozo makomi okomi ofongoli obandi bana jeunesse ti apocalypse o trouver le côté olobi mekoma batei liloba nini ezanzambe batei liloba nzambe bango balobeli yango na ndenge mosusu bakomi lokola mo papa na bango satan na eden alobaki même chose asali contradiction na maloba nzambe réellement nzambe ndalobaki ndekonanga soki to bongoli mitema kolo azwe sika na ba vie na biso. Ce qui t'ozwi cet engagement, yako telema, yako zonge la nzambo. Maloba na nzambe, nde tambu sa biso. Ngana yoto za ba na nzambo. Ngana yoto za basale na nzambo. Ngana yoto za libota na nzambo. Christ va réellement rencontrer nos vies. Pako sa maloba, nde tambu sa biso. Toko za la tache na bonne parole. Alléluia. Pureté chrétien toko luka. Mais bonne parole, toko za la tache na ngo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et Ayeko Bakisa, na 16, à l'obulaire fonction, ils font profession de connaître Dieu, mais ils le réunissent par leurs œuvres. Étant abominables, rebelles et incapables d'aucune bonne œuvre. Nekonanga keba, Christ a l'obaki na biso, toyeba bango na misana. Balobi bato bako sala semblant. Ba rebelle, bato amabe bakoti na nzela nzambe. Bakoti lelote, même na tanga ba Paul bazalaka.
alobi ba vandi ba yeti na mangomba ba kosala sambla lokola bazana nzamba solo me kati na bango ba koyana liloba lokuta ba kozala incapable ya kosala makambo eza malamu ba kozala incapable ya kotambola ndenge liloba ya nzambe biblio tozotanga ndenge molimo na nzambe ezolinga moto atamba bango bakozala incapable ya kosala yango me bakosala sambla. Alléluia. Ah, alléluia. Amen. Le konanga nzamba pambola biso. Wana tozo kende lisusu. Na suite ya ba video na biso. Nzambe amona biso. Amen. Amen.